pour le moment prochain. Nzembo ya nkofo kuno lobaki ete lelo na poto bato babandi koyeba yo nzambe na ngani tokoloba maloba na yo ekoki koleka te nyonso koloba yango tozali komona topesi bino merci mingi na mayima koleka lobi papa nayebi ete yo ozali liboso yo ndopesi nzela yo ndopesi likanisi na bana na yo ba jeune Papa, sunga biso na nyonso. To sengi kaka papa pesa biso makasi tozana na bobangi ya nzambe. Pamba te soki to bangi yo oyetikali ezali likambo moke. Kokisa biso na molimo, kotosala musala na yo. Zala na biso banda tango oyo papa. Tolingi kozwa maloba. Ozala na esika oyo ti tokosisa programe na biso yo moko tambusa biso. Na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Amen. Amen. Na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Tata molimo santo ye. Oye! Tata molimo santo ye. Oye! Tata molimo santo ye. Oye! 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 Papa Simon Kimbangu Kyangani molimo santo ye. Olinga! Olinga te! Yekaka! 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 Batata na ba maman mingi ya koloba ezali te na banzi tolandi matei tata motei alesi biso biso banso tolandi ye ayebisi biso histoire ya baseka zomi ndenge toyebeli yango soki totali mpe ntango na biso ekomi musika Mafuta oyo ezangaki baseka mitano wana ya bengi yango bolingo mibeko misala. Soki tozangi yango batata na bamama, tokokota te. Lelo ezali mokolo monene. Ndenge ba jeune balekia na liboso. Bagangi bonane! Bonane! Biso toyebi ete na calendrier na biso mobu na biso ya sika ebandi mokolo nini le 6 avril batata na bamama makambo nyonso tozwaka ngo na liseki te makambo mosusu ekozalaka na biso lokola likambo ya sika me likambo ya sika ekoki kozala te na yo kimangisa pamba te oyo nyonso ezali kosalema Iyo nanga toyoka yango.
Vraiment, il faut féliciter les jeunes dans l'initiative qui est très facile pour soi. Nenge papa responsable de la paroisse à l'obi. Bango bamuta basu ni kanisi wana te. Bana na biso basu ya mo. Eza lokumu ya biso banso. Eza boete ya? Eza boete. Ya solo to bomba mi mingi na banda. Lofi to bobi malibanda. Tangu bana baya wa bafungoli bandrol wana. Na moni foto ya tatoyo. Nga rien que photo ya pamba bandi sakanga bona mona kana photo yango c'est-à-dire la sakete ngai na sakana kateza boete ya eza boete tata nyonso na bandako toko mona kaye méchant soki azali sévère eza boete ya eza boema ngai mokolo moko te nazwa courage na sekana papa pamba te lokola zalaki très sévère. Parce que quand il y a des gens vraiment, ceux qui sont morts, mon colon, c'est qui vraiment c'est là. Mon colon, c'est sur la lobby, mon tata, mon tata. Des fois, il y a bien vraiment, il y a un tabou, un abisso. Mais tout un abisso, un abisso, ban. Quand on a morts, une photo, on a, la lobby, ah, nous avons beaucoup ça qu'on a été. Et ils allaient au bel et bien les vies. Vraiment, ma jeune, félicitations. Il était temps. Fini la récréation. Et ça, vous êtes, hein? Et ça, vous êtes. Les colonies sont pas la distraction. Malo, il y a tout ça, t'as dit. Ma ouana, il y a eu qu'il va qu'on est écrasé. Écrasé déjà. Azali déjà écrasé. Mais, quand moi, mon qui l'a dit, on est écrasé. Aïe, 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 aïe. Nyoka azali ko beta dans tous les sens. Toko banga ye. Toko ki ko banga ye te toko banga nzambe na biso. Parce que to sambe na ka nzambe bo moyi. Ya no baki ye ako kufa te. Ako tika la libela na. Libela. C'est-à-dire a changa ka neka tanzoto. A changa ka na ye ka. To zali na mokili toko vivre makambo ebele. 2015, batatana ba maman, nenge bana na biso basali likambo kitoko. Badati na biso nyonso vraiment papa pasteur responsable, na bambuta mususu, na tondi ne sengo. Parce que y a pas deux églises, y a qu'une seule église. Mais biso na Afrique, kuna badati nyonso anniversaire ya batatana na biso toa lingomba. To sambe la kamutuna mutuna parasi na ye. Sambe la kei. Ah. Biso nyon sotu to zara kesika moko. Meto ye na poto. Quelque chose très difficile. Bona nini to kutana. Nani akoteya. Na ebi pende ko sali programme te. J'espère ko sali amu kitoko. Parce que ko wena na. Nani ako yembi sa sikoyo korani soki basangani. Nani ako teya. Nani ako sala parti sosial. Nani ako sala boye. Kipendi spoye. Bako sali na bamoke. To sali na lingomba ya molimo. Isa bo ete. Batata na bamama. E sali e bandeli. Parce que tout ça qu'on l'a. Mon colamon n'a pas été. Mon colamon n'a pas été dit ça. Dirigea. N'a pas été dit. Comment ce qui est au salari? Ah là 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 là. Et ça n'a pas propriété privée dans yo. Certainement, certainement, la victoire est certaine. Car
pas possible. On a toujours été manipulés. Maintenant, c'est fini. Ah, et vraiment. Par contre, on a vu ça à mon passé. 37 000 familles déportées. Ah, chaque chose en son temps, mes chers frères et sœurs. Thank you.
Kinshasa.
lobi ezali kokolo monene tozala na mabondeli lobi tozala na discipline ya kosakana te tolakisa mokili ete mokili yango eza ya biso eza boye te tokotala comptabilité na suka s'il faut to compléter quelque chose bakoyebisa biso tosisi bona kombo tata mwana pe molimo santo amen, amen. Pardon.